Ouais, non, bon, bon. Oh my.
Merci, ma maman Angaï. Ma maman Angaï qui sasa. Ma jeune. Ma yan Angaï, ma leki Angaï, ma nan Angaï. La zone si ma si ma casse. Ya solo bo konanda bilili, papa journaliste, azali ko benda. Biloko oyo, biso to pesa ki lobi mercredi. Ya solo, azali ko matana bis. Papa tende bis na outi ko solo la ne kalamingi. Tena ko kato ko solo la na tata. Fumambanza na bis pe ko ya ko koma. Biloko pesa ki lobi koti. Na bis se zali ko kele kamba. Na zone si merci na bino nyonso en tout cas souka le kota ki penza. Tosi sukola kokoka mwana seni na ba mama na ba jeune mais d'autre côté le 24 août ya solo to matisa biloko ebele surtout loso loso koti penza te ba mama loso ezali ebele madeso ebele semoule ebele tauto makayabe koti kaka moko yango wana na seni na bino ba mama na ngai na ningaka bino makasi papa mbenza pe aningaka biso makasi. Ndenge na kemba kinzembo lobi bana baleli yo tala bana tolingi yo ba mama ki sasa tolingi papa mfuma mbanza makasi biloko angwe mateza liko kende papa mfuma mbanza bosa na biso te papa kanesela bana na yo tena likambo moko atana sukal atana madeso atana loso atana semoule na biloko nyoso bana no bati atata ki 1000 francs atata ki 5 loso 5 madeso ko bosa na te pambola po eteye bile biloko na kanisi papa ko zongo lobi na tongo bana na ki sasa biloko ba bongi sino ya ngoyo papa ndengo lobi matana mutuka ezali ko ya merci papa ko bosa na biso te kanisa na biso suna date auto siliko tia biloko ekote bele pwete toya ko pese lisusu biloko oyo ko lesa mapaya ya mwana ba mama na kisasa na zongo sino merci na auto sala ki to continue ka ko sala to matisande po biso to lingine nkolo yesu nkolo yesu pe alingi biso to lingi tata moni mo santo tata moni mo santo pe alingi biso surtout mama mwilu alingi biso makasi po yende mo lobeli azo pusa na tata pe na tata moni mo santo azo sengi la biso ba mama ya kisasa na pesi bino mbote makasi na ninga kabino mingi ba mama communal o bazali ko presenter longi ya mama mwilu tous les 24 communales en tout cas na yambi bino makasi pe na ninga bino makasi na musala kitoko bazali ko sala na mateo ya manamba ko pesa na bandimi na ba paroisse bazo matebele ba mataka nde bele ntinte to sala ngwa le 11 août ba tata encore ma mama ba jeune to matebele to yindi c'est pour mama ba keki abano lingate ba tata ba beta biso tu mato tu kita tu mata ya ngwa la bu matebele kwete ntinte ne kesa la makasi to tombola to beta ba tata penga ndenge sengeli kwete mama kwa kadi Suzana Mbuta asepela na biso asenga na biso mapambo li merci papa journaliste na suki sibo na kombo tata mwana pete tata mwana santo amen mama mwiloye.